Bien-aimé dans les Seigneur, Nzamba Pambola yo, Eshika Nyonso Zwami, et Tokomi na moment na biso to poussa na kana présence en Zambé, avec votre humble serviteur, le prophète David. Na Pambolio, Eshika Nyonso Zali, na Pambolio yo mutozolanda programme oyo partout, en Afrique, en Europe, en Asie, en Amérique, Nzamba Lola Amona yo, na Océanie, Nzamba Mona yo, Apambola yo. Et tokomi na programme na biso, tokomi na moment na biso, to poussa na kana présence en Zambé. La Bible me dit cherche l'Éternel pendant qu'il se trouve et invoque l'étendue ce qu'il est prêt. Bien aimé, tozako poussa na présence en Zambé. Nzambe balukakaye, Nzambe amimoni samaka, na ba oyo so balukakaye. La Bible me dit vous me chercherez et vous me trouverez. Et si vous me cherchez de tout votre cœur, Nzambe balukake na motema mobimba. Mutu nyonso aluka Nzambe na motema ne mobimba, Nzamba mimoni shama. Bien-aimé, mutu nyonso azolanda biso na programme oyo, na lingi to poussa na présence Nzambe na mitema na biso mobimba. To ya ko sopa mitema na biso na présence na ye. Bible lobi moko taye panaye pe azunga lolenga yelaki. Bien-aimé, naza kokwa na programme le lenge okoya, le lenge okolanda biso, eza le lenge oyo tango programme kosila. Bien-aimé, je crois que Nzamba ko peso solution, Nzamba ko consoler mutu moko azolanda programme ya lelo. Et nangi to banda ko tombola Nzamba lola, banda ko élever Nzambe. Bien-aimé, pesa ye merci. Banda ko kumisa ye, ato liete, ato melite, atozo salate, atozo kutana ba problème. Bien-aimé, kumisa ye kaka. Ba kome lobi na ba circonstance nyonso to kumisa Nzambe. Na tango ya kolela, na tango na sengo, kumisa Nzambe. Bien-aimé, oeza miracle o Nzamba salaka koleka na via mutu eza souffle de vie. Bien-aimé, tango oza na souffle de vie, oza ko espérer lobi Nzamba ko salela yo. Tango oza na souffle de vie, atalelo zo makamezo marchete, atalelo omonelo komoko te, mais oza toujours ko espérer lobi Nzamba ko sala, lobi Nzamba ko mimoni sama, Nzamba ko pesa solution. Parce que vous avez un souffle de vie. Banda kotombo la kombo Nzambe. Oyazo pesa souffle de vie. Oyazo pesa souffle de vie na banana yo. Oyazo pesa souffle de vie na mobali na yo. Oyazo pesa souffle de vie na mwasi na yo. Oyazo pesa souffle de vie na libota na yo. Bondela na kombo na Yesu. Père éternel, naeko kumisa kombo na yo. Naeko élever yo. Jéhovah Nissi, Jéhovah Shama, Dieu tout-puissant, créateur de l'univers, le prince de la paix, l'agneau immolé, et Yahweh, Kumbamana yo Nzambe. Merci papa pour sa souffle de vie. Merci papa pour sa bonne santé. Merci papa pour sa grâce. Ya faveur au péché bicho ya kopoussa na présence na yo. Mingi ba kufi, mingi ba bele, mingi bazana bopito na ba soins intensifs. Mingi na tango bazo kata mitema, kolo kumbamana yo, netola masanzola mana yo, obateli ngai muumbu na yo, obateli libota na Nzambe, kumbamana yo Yesu, kumbamana yo le roi de rois, ozobatela bana na biso, ozobatela mibali na biso, ozobatela basi na biso, papa to kumisi yo, Nzambe ya lola, ozobatela mabota na biso, Nzambe obateli mimi masala ndita, Nzambe obateli doxé bien so masala, Yahweh kumbamana yo, Nzambe ozobate la famille Swanda, obate les familles Ndwalo, Yahweh na kumishio, Nzamba lola, ozobate la papa Adrien, Kumbama Yeshu, Kumbama na le roi de rois, Ozanzambe malamu, papa to kumishio, Nzambe ozobate la Dushai, ozobate la Jani Daweke Estela, ozobate la mama la Pierre Luzolongoma, Yahweh to kumishio, Yahweh to netolio, Nzambe obate la mimi masalanzita, Kumbama na Yoshilo, Kumbamana yo le roi de roi, Zambo zamalamu, Mokota sala kalokola yo, Mokota batela kapa bomba kalokola yo, Netola mana yo Yahweh,
kumba mana yo shilo, netola mana yo le roi de roi, teko tombo la kumbo na yo, teko eleve yo Yahweh, mokota salaka lokola yo, obateli Germaine Yongondita, Fifi Konderi Kimbe Yavanga, Zambe Tokumishi yo, Zambo zobatela Jili Luzolo, ozobatela Jean-Paul Ubakikusa, Zambe Tokumishi yo, Zambe netola mana yo, ozobatela Papa Vive, ozobatela Mama Charlotte Tumba, ozobatela bana la bango couple na bango, Zambe Tokumishi yo, Zambo zobatela couple ya ndeko na biso Eric Bwanga, Yawe na mwasi na ye, Yesika bazana kipese, Kolokumba mashilo, totemboli kombo na yo Nzambe, ozobate la famille biologique, ozobate la famille chrétienne, tokumishi yo Nzambe, ozanzambe malamu, netola mana yo, sanzola mana yo, le roi des rois, na kombo na Yesu. Bien-aimé, toza komikitsa na présence Nzambe. La Bible me dit, si nous confessons nos péchés, Dieu est juste et fidèle de nous pardonner. Nanigo mikitsa na présence Nzambe. Par rapport ya bajissement na biso, par rapport ya marche na biso, par rapport ya comportement na biso, bisika to tambolaki, bisika to kotaki, bisika to fandaki, peut-être pesa ki Nzambe lokomote, banda komikitsa na présence Nzambe. Ba penser na biso, peut-être sepeli sa ki Nzambe te. Nzambe makomezoloba, Nzamba résistaka contre ba orgueilleux, mais asalaka grâce. Asalaka grâce na ba onyoso ba mikitsaka na présence na ye na nimbo mikitsa na présence Nzambe olela mawa Nzambe na libota na yo na ndako na yo na bana na yo bondela na kombo na Yesu, le Dieu miséricordieux, le Dieu compatissant. Tu es là, la colère riche à bonté. Papa yo ke la bicho mawa. Toye komi kite pai na yo. Nzambe to finga ki. Nzambe to tonga ki. Nzambe to chola ki. Nzambe to kosa ki. Ba pensée na bicho. Ba gisement na bicho. Comportement na bicho. Et puis sur le komote. Papa limbisa. Kotala mabunga na bicho te. Kotala masumu na bicho te. Le Dieu miséricordieux. Le Dieu compatissant. Tu es là, la colère riche à bonté. Papa yo ke la biso mawa, toye na se kulusu na yo, toye na se ya trona grâce na yo, Yahweh yondo yo ke la biso mawa, Nzambe yondo tala biso na miswa mawa, Nzambe yondo fixe regarde na mawa, kotanga mabunga na biso te, kotala masumu na biso te, toye kosenga mawa na yo, toye kolela mawa na yo, toye komikita na sama kolo na yo, toye komikita na sa kulusu na yo, toye komikita na se ya trona grâce na yo, mawa na yo ebika kati na biso na kombo na Yesu Messia. Bien-aimé Nzamba pambola yo, toza toujours na attitude à prière, ozobelela makila Yesu Messia. Le sang de Jésus est purifié yo, le sang de Jésus est sanctifié yo, et petolanda kono pelibota na yo, bondela na kombo na Yesu. Le sang de Jésus, le sang de l'agneau, le sang qui crie plus mieux que le sang d'Abel. La Bible me dit, si nous confessons nos péchés, la Bible me dit, tout est sanctifié par le sang de Jésus. Oh, sans l'effusion du sang, il n'y a pas le pardon pour les péchés. Makila ne bandako petola, et bandako purifier biso corps, âme, esprit. Makila na yo est sanctifié biso. Makila na yo est purifié biso. Et longola nyonso ya condamnation. Et longola nyonso ya réclamation. Et longola nyonso ya envoûtement. Et longola nyonso ya botutu. Yahweh makila ne bandako détruire. C'est ma nyonso ya maladie ya kufa. Réclamation satanique nyonso. Ils allaient détruire par le sang de Jésus. Balua na bango, ils allaient détruire par le sang de Jésus. Makila na yo et rendre biso pur. Makila na yo et sanctifier biso. Makila na yo longo la condamnation nyonso. Na kombo na Yesu Messia. Bien-aimé Nzambalola, amona yo, Nzambalola, apambola yo. Nzambalola mona yo, Nzambalola apambola yo, esika nyonso. Ozolanda programme oyo, tozo prier toujours, toza toujours na attitude à prière. Bien-aimé, banda koteleme la nyonso za Nzambe te na vi na yo, na ndako na libota na yo. Bible zoloba na mokanda Matthieu, pendant la nuit, Moïni ayaki kolona semasi oyo molini ayaki kolona ivre na kati ya bleu, na kati ya bilanga bleu, banda kotelemela nyonso eza yo te. Bien-aimé, butu eza mystère caché.
butu esika bato mabe ba opéraka, butu esika ba magicien, ba sorcier, monde à ténèbres etelemaka pona ko détruire pe ba vie bato, pona ko détruire ba couple bato, pona ko détruire foyer bato, pona ko détruire vie bato. Oyebite nini omoyini aza ko préparer na ndako na yo, pona mobali na yo, pona mwasi na yo, pona bana na yo, pona libota na yo, banda ko telemela nyosu za nzambe te. Makomelobi kona nyoso nzamba loni te ko pikwama, banda ko détruire nyosu za nzambe te na libota na yo bondela na kombo na Yesu. Au nom puissant de Jésus, yanaza ko renverser nyosu za yote na bomo na ngamo sali na yo, na bomo ya dorse bien sur masala, na bomo ya mimi masala nzita, na bomo ya douche jadi do orchestra, na ba neve na ngape ba nyas na famille Swanda, na yawe na famille Ndwalo, na via Germaine Monzita, Vivi Kondere Kembe Avanga, na via Gélie Luzolo, Jean-Paul Ubakikusa, na via Papa Adrien, na kombo na Yesu, na via Eric Mbi Avanga, na via Fifi Konde, na via Germaine Monzita, na Katali Botananga, na famille chrétienne pe famille biologique, na bomo ya ndeko nyonso azolanda programme, toyi kotelemela, nguya nyonso ya maladie, nyonso ya ba mort subite, nyonso ya sacrifice, et kotelema na fin de l'année oyo, nyonso ya bataille ta monde à ténèbres, de loin ou de près, bon pression démoniaque, yawe nyonso ya bandoto mabe, ya ba cauchemar, nyonso ya blocage, nyonso ya échec, projet nyonso monde à ténèbres, projet nyonso ya mongunya, akubondisa Seigneur, na butalelo tozo telemelango, toza kokuisha, toza ko renverser, moto pela, et tumba misala nyonso satana, ba projet na bango koya, ba plan na bango za la renverser, tobeleli moto na yo, tobeleli moto na yo, ebanda ko pela, ebanda ko consumer, misala nyonso ténèbres, et koya na kombo na Yesu, et yamba moto non puissant de Jésus, le feu de l'Éternel, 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 et consumer, et détruire, ba plan na bango, ba projet na bango, et yamba moto, tous à côté de melango, tous à côté na kombo na Yesu, ba yamba moto, bisika nyonso basala ka ba réunion, ba incartation, ba invocation, pour na ko détruire via biso, pour na ko détruire via libota na, pour na ko détruire via banana, pour na ko détruire via mobile na, pour na ko détruire via moshi na, pour na ko détruire libota na kombo na Yesu, na moto na nzambe, epela, etumba misala na bango, toke ko kwesango, toke ko renversango, toke ko déracinango, dans le nom puissant de Jésus. Na kombo na yo Yesu Messia, na kombo na yo Yesu Messia, na kombo na yo Yesu Messia, eko ya bébé bisama, ezala déraciné dans le nom de Jésus, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus. Yawe na buto alelo, yo nyonso baboni saki, yawe mitambu na bango, ekanga bango moko, babulu batimolaki, bango moko bazinda, confusion kotana kabango na biso, tozotindela bango moto, tozotindela bango moto et consumer bango bisika nyonso bakosala ba réunion contre vie na biso, ezabazana samai, ezalabazana zamba, ezalabazana dikola banzete, ezabazana ba village na bangomba, na ba cimetière, tozotinda moto, le feu de l'Éternel, le feu de l'Éternel, le feu de l'Éternel, tozotinda moto, tozobelela moto, moto na Yolanda, moto na Yolanda, moto na Yolanda, le feu, le feu, le feu, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, moto consumé bango, moto consumé bango, moto détruit bango, dans le nom puissant de Jésus-Christ, dans le nom puissant de Jésus-Christ, dans le nom puissant de Jésus-Christ, na kombo na Yesu Messia. Bien-aimé tatola elonga nzambe. La Bible me dit, la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Bandako tatola elonga nzambe. Elonga nzambe na ba problème na yo. Elonga nzambe dikola bangunya na yo. Ozo tatola elonga nzambe talisama na buta lelo na ndaku na yo na libota na yo. Elonga nzambe za la partage na yo dikola bangunya na yo. Tatola elonga
na kombo na Yesu. Père tokotatola elonga na yo nzambe na bomoi na biso papa, na famille na ngai, na libota na ngai, na vie ya bana na ngai, na vie ya mibali na biso, na vie ya basi na biso, na bandako na biso, na bafoyer na biso papa, totatola elonga na famille biologique, na famille chrétienne yawe elonga no etalisama tokotatola yango na kombo na Yesu Messia que je suis prié. Amen. Bien-aimé, tokomi na moment na biso ya parole. Banda kotika moment oyo na maboko ya Nzambe. Loba na Nzambe assiste biso na moment oyo. Nyonso kolekeza pona gloire na ye. La Bible me dit l'herbe sèche et la fleur tombe, mais ta parole subsiste éternellement. Tengu toyoka les véritables paroles sur la personne de Jésus-Christ de Nazareth. Yetangwa lobaka ba via ba te change. Yetangwa lobaka apesaka consolation. Lobala Nzambe lobelanga à travers ton serviteur. Mosalino azala simple canal, simple stream oko lobela vina ngai bondela na kombo na Yesu. Père éternel, totiki moment où entêté des saintes mains. Yahweh, nazanani pona loba liboso peuple na yo. Ce que zangoloté. La Bible me dit désormais, moi-même j'enseignerai mon peuple. Yahweh, peuple ils allent enseigner et pas na yo à travers nanga moumou na yo poni na kombo na Yesu. Na telemeli nyonso ezo confesser kombo na yo te. Na moment où ils allent musika na biso. Yahweh, assistez biso du début jusqu'à la fin. De trouver grâce et faveur côté pas na yo. Dans le nom de Jésus. Amen. Bien-aimé Nzamba pambola yo, sans plus tarder, thème na biso est intitulé na programme lelo la foi à la parole de Dieu. Kondima na maloba ya Nzambe. Kondimela maloba ya Nzambe. La foi à la parole de Dieu. Totangi makomi na Nzambe. Dans Luc chapitre 8, Luc chapitre 8, le verset 22 jusqu'à 25e verset. Un jour, Jésus montant dans une barque avec ses disciples, il leur dit, passons de l'autre côté du lac. Et ils partirent. Pendant qu'ils naviguaient, Jésus s'endormit. Un tourbillon fondit sur le lac. La barque se remplissait d'eau et ils étaient en péril. Ils s'approchèrent et les réveillèrent en disant, Maître, Maître, nous périssons. S'étant réveillé, il menaça le vent et les flots qui s'abaissèrent. Et le calme revint. Puis il leur dit, où est votre foi? Puis il leur dit, où est votre foi? Saisis de frayeur et d'étonnement, ils se dirent les uns aux autres, quel est donc celui-ci qui commande même au vent et à l'eau, et à qui il obéit? Nzambe apambola yo, Nzambe apambola yo, Nzamba mona yo, Nzamba pambola yo, Nzamba mona yo. Thème na biso est intitulé la foi à la parole de Dieu. Et Bible Zoloba na biso ezalaki mokolo moko Yesu Mesia ayebisi ba disciple na ye tokatisa ngambo mosusu. Tokatisa ngambo mosusu parce que azalaki na besoin akatisa ngambo mosusu po akete ya pe na ngambo mosusu. Et Bible lobi tango ayebisaki bango bakatisa ba matina kati ya bwato. Tango ba matina kati ya bwato
Na kati ya bwato ntango badisciple bazonavigue, cela veut dire bazoluka nkai. Bazoluka nkai, bakomi na katikati ya lac. Bible lobi mupepe ebandi kobeta. Mbonge ebandi koya. Mupepe Jésus-Christ alala kine na bwato. Tango alali mai ebandi kokota na bwato. Mupepe bakomaki menace na kati ya mai. Ba disciple bazoganga tokufi. Jésus alali pongi. Baye koningisa bazoningisa ye. Maître biso tozokufa. Jésus alamuki. Tango Jésus alamuki, Bible lobi Yesu amenasaki mai. Alobaki likola mai. Mai efandi kimia. Pe bakatisaki ngambo mususu. Kati na bango bazoloba mutu ya lolenge nini oyo. Oyo azolobela mai ezotosa ye. Mupepe zoyoka ye. Mutu ya lolenge nini. Jésus aebisi bango. Peko banga ezwaki ba disciple Jésus aebisi bango. Pourquoi bozana kondima te? Pona nini bozo banga? Pona nini bozana kondima te? Babosani ke Jésus aebisa bango ke tokatsa na ngambo mosusu. Thème na biso est intitulé La foi à la parole de Dieu. Kondimela maloba ya Nzambe. Mutu oyo aebisaki bango bakatisa ngambo mususu azalaki Nzambe. Bien-aimé na ngina ebisa na exhorter yo juste yo mutu zolandanga. Na ebite peut-être ozo passer ba problème moko, ozo passer na be preuve moko. Tamso ozo mona ke na esengwa ko vivre silio. Oza komi tu na Nzambe. Est-ce que oza tozate? Nzambe yo moko mutolobaki na ngai okopambolanga, okotombolanga, okopesanga musala, okopesanga mobali oyo, okopesanga mwasi oyo. Mais comment c'est fait? Na katikat nazo kende vers la bénédiction. Bitumbe telemelinga. Ba réalité telemelinga. Okomo tala ba réalité ozo le kalango. Okomi même ko douter na maloba Nzambe o alobaki pona yo. Okomi même na ba inquiétude. Ozo kwa lisuté. Est-ce que wana Nzambe mutalobaki na ngato Nzambe alobaki na ngate? Est-ce que maloba wana pasteur alobaki, prophète alobaki, ezalaki ainsi dit l'Éternel, to ezalaki maloba na ye moko alobaki et utake pa Nzambe. Donc cela veut dire okomi ko douter même na prophétie Nzambe. Okomi ko douter même na maloba Nzambe, o Nzambe alobaki pona yo. À cause ya be preuve zo le kalamu. À cause ya ba circonstances zo kutana nango. Peut-être des circonstances au côté nango balongolo musala. Peut-être au côté des circonstances moko makamezo simba le sute. Oza na place à kolala te. Oza na place à kofanda te. Mobile aboyo. Moi chaque mio pour na passe. Tamsu oza na circonstances moko ya maladie. Tamso za ba réalité mso oza na posa kotanga même bon ozate ozotala Nzambe olobaki na ngai na kozwa diplôme Nzambe olobaki na ngai okopesa nga musala siko musala ngo na zwi balongoli nga Nzambe olobaki na ngai mobali aza mobali avina nga mwasi aza mwasi avina nga sikoyo akimi nga koma.
badisciple babosanaki ke nzambe alobaki Jésus alobaki na bango tokatisa ngambo mosusu. Quel que soit mon PPO bakutanaki nango na lac, il faut croire qu'à la parole au Jésus alobaki na bango tokokatisa ngambo mosusu. Bien aimé, nangina bisa mutu moko, quel que soit la réalité aux lekalango, quel que soit la épreuve aux okutana nango, maloba nzambe na vie na yo ekoko kisama toujours. Nzambo atikala na nyongwa mutu te. Nzambo akosa mutu te. Bible zoloba na Nombre chapitre 23. Il n'est pas un homme pour mentir, ni le fils de l'homme pour se repentir. En lui, il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Bien-aimé, ce qui a causé Abraham, ce qui a causé Isaac, ce qui a causé Jacob, est-ce qu'il y a tourné à Robima Mzamba Lokuta? Est-ce qu'il y a tourné à Yonzamba Robima Muta Lokuta? Nangena bisa nzambe na biso atikala na nyonga mutute onyoso nzamba lobaka quel que soit les preuves okutana nango quel que soit mon pepe zo beta vie na yo quel que soit ba réalité okutana nango nangena biso maloba nzambe ekokokisama toujours na vie na yo. David alobi na Psaume chapitre 23. David alobi, même si je passe dans l'ombre de la vallée de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Bien aimé, même aux autres passés dans la vallée, il y a des réalités sur les canaux. Vallée aux autres traversés, au côté de la vallée de Wanate, parce que David a dit, car tu es avec moi. Vallée en Zambé, tant que Zambé a traversé, oya na vallée, oya batika la kana vallée te. Nangina bisayo, pourquoi kotika la na vallée Wanate? Parce que Zamba yebi, alobaka eloko moko pona yo, et sengeli akotisa yango. Et sengeli akotisa yango. Nzamba robima mutalokuta pona yo pourquoi? Et pas na Nzamba bima mutalokuta pourquoi? Nangina biso vallée de l'ombre de la mort. Et kangaka ba oyo bazana nzambe te. Ba o bazala kana nzambe te bango nde batikala na vallée de l'ombre de la mort. Bien aimé, David a lobi, même si je passe à l'ombre de la vallée de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ba o batambola kana nzambe, ba o bazala kana nzambe, même ba preuve akutane nango, même ba circonstance ako traverser. Bien aimé, circonstance wana eko meme na kufate, mais circonstance wana eko zala polobi a traverser akoma na ngambo mosusu. Nangina yebisa yo problème oyo ozoleka nango ezaka juste schéma, eza juste kaka chemin o ozo traverser pour okomesika bénédiction onzambe apongisa pona yo. Nangina loba na yo yo mutozola ndanga yo za terminer si ba problème te. Yo za terminer sa ba problème te. Ba problème e yaka nango pe le karanango. Makome lobi Jésus zoloba mutu oyo abotami mbotama ya sika. Mutu oyo aza ayambi Jésus-Christ comme Seigneur peut sauver. Oyo aza né de nouveau, aza lokola mon pépé. Aza lokola mon pépé. Et si que outi, et si que zokende oyebite, yoko senti comme mon pépé lekio. Mais place mon pépé outi oyebite. Place pe zokende oyebite. Nangina ebisa yo, oyebi problème wana. Oyo zoleka nango. Ezana batebele bakufa na problème wana. Ezana batebele bakufa na maladie wana. Ezana batebele bakufa na souci wana. Ezana batebele vina bango beba na situation oyo zoleka. Mais yo situation ne ko boma yote. Situation ne ko nuire yote. Situation ne ko détruire yote. Parce que oza yo mon côté nzamba zana yo. Pourquoi nzamba zana yo? Parce que Bible le dit, yi ave yakalikola maloba na ye pour akokisa. Aza ko veiller na maloba oyo aloba likola vina yo pour accomplir yango. Alangina ebisa mutu moko ane oyo ko sile lobongo te esengeli maloba onzamba loba pona yo esengeli ekokisama. Oh Jésus, esengeli ekokisama. Simeon alobi
atala lobi o nandela nazelaki sauveur ya Israël. Simeon a témoigné. Habité, misu nanga elinga qui toujours emona yo. Emona Jésus. Simeon lobi nzambe. Déjà nga na moni mobikisi, na moni sauveur. Na moni Messie, na moni Christ. Simeon sengi nzambe na koko kufa nanga. Mais David a lobi, je ne mourrai pas, je vivrai. Et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Nangina bisa mutu moko oza rasa Simeon te. O amona ki Messi après sengene nzamba kufa. Bien aimé yoza rasa Simeon te. O amona ka bomengo après a jouer na bomengo na te akufi na ye. Mais biso toza rasa ya David. Toko kufa te toko vivre. David a lobi, je ne mourrai pas, je vivrai. Et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Nangina bisa yo mutozo landanga oza rasa David oba kufakate oba vivaka oba témoignaka monena nzambe. Nangina bisa yo okosimisa oza ba jour na yo na mokili oko jouer na bénédiction na otina suka oko simba nzete oko koma koko oko mona bana ya bana na yo oko mona bénédiction ya bakoko na yo. Bien aimé, car la Bible me dit c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et il ne la fait suivre d'aucun chagrin. Alangina bisayo bénédiction nzambe tango yaka na via moto et yaka na chagrin te et yaka na consolation. Alangina bisayo bénédiction mokili et yaka na chagrin. Mais oya nzambe na biso et yaka jamais na chagrin. Est-ce que moto moko zo comprendre ma kamna lobanaï? Avoir thème na biso la foi à la parole de Dieu. La foi à la parole de Dieu. Est-ce que moto moko azo ndimela maloba nzambe? Onzamba loba likola vinaye. Quel que soit les preuves aux okutana nango, quel que soit la réalité aux okutana nango, nabi ba réalité aux passé nango te. Nabi be preuve aux nango te. Mais nzambo na lote yayo ayebi be preuve wana, ayebi ba réalité wana. Bien aimé, ba nyonso batandela nzambe bazala jamais déçu. Bazala jamais déçu. Ezalai na mama moko. Mama wana tozo sambela na mama wana. Nzambe ayebisinga na bisa mama wana. Mwana no moko a voyager. Mwana na okende États-Unis. Mwana na okende États-Unis. Et mwana na ye akena ambassade des États-Unis. Ambassade des États-Unis epesi refi régie. Moya voyager zate. Ambassade ici, au moins situation est pratiquement impossible par rapport à dossier na yo. Donc tout ces régie bongo, donc est pratiquement impossible au keli souté. L'ambassade ba ici bongo. Mama wana l'église à moninga. Azui papa fanda nanu atekita fandi singa yazotala ngala misubui afandi singa liboso na ye abi mama papa ambassade lobby mwana kokende lisute siko yebisa ngai papa makambo lobaki na nga mwana na nga ko voyage ko kende États-Unis eza nzambe mutalobaki yango to yo mutolobaki nasotala mamana abi papa malobo zoloba eza yo mutoloba kiango po osepelisa nunga ka motema ke to eza nzambe mutaloba kiango na fandi nazotala na bisi mama wana omoni mwana yo ako voyager eza ngate munaloba ki me eza nzambe soki liloba oyo ebimaki na munoko na ngeza ya ngai na sentiment na nga na lobai puna sepelisa mwana kokiete. Mais ce qui est la parole de Dieu, ainsi dit l'Éternel, maman,
visa to ambassade des États-Unis. Malgré na mokili ba bengi bango grande puissance. Mais ngana yebi mutaza grande puissance, c'est notre Dieu. Ata bango balobi akokeli soute. Mais décision finale mutape saka eza Nzambe. C'est maman, to bonde la Nzambe. To bonde la Nzambe. Ambassade et benga ndeko. Ndeko azwa visa na ye, makambo na ye nyonso. Lelo yo, frère wana zala na États-Unis. Maman wana a témoigné monena Nzamba bi papa. Épreuve oto lekaki mwana zolela. Ndako mobimba tozalaki paniqué. Tozoloba Nzamba décevoir biso. Babi babenga musala Nzamba bi papa maloba wana est-ce que yo mutoloba kyango to Nzambe. Nangi na yebisa yo pourquoi na pesi témoignage nangi juste na fortifier mutu moko aza désespéré, mutu moko aza dessus suite ya ba réalité be brève azotala ba réalité azokwa sous na parole Nzambe te o Nzamba lobaki na ye parce que ba réalité azomona yango te Nzamba lobaki na ye. Bien aimé, nangi na yebisa yo eloko moko pona vie na yo makambo zomona eza nango réalité mais eza vérité te. On comprend makambo na loba note omoni makambo zomona eza nango réalité eza réalité mais eza vérité te. Réalité batu bazomona nano boti te bakosi te eza réalité nano boti te. Réalité batu bazomona oza chômeur. Réalité batu bazomona oza stérile, oza chômeur, oza malade, oza célibataire. Réalité o bazomona na vie na yo eza réalité mais eza vérité te. Vérité ya vie na o Nzambe mutaye biango. Oyo batu bazomona eza réalité. Mais vérité, Nzambe mutu ayebi vérité. Parce que vérité est cachée et pas Nzambe. Ma comme lobi, o eza révélé, eza pona biso. Mais o eza caché, eza et pona Nzambe. Grandeur ya Nzambe, eza kobomba makambo. Eza kobomba makambo. Vérité ya via mutu. Eza caché et pas Nzambe. Nangina bisa mutu moko kolela na ote komitungisa mate eza nango réalité batu bazoloba eza réalité ozo passer l'épreuve wana ozo passer na situation wana ozo passer na humiliation wana eza épreuve eza réalité mais eza vérité eza vérité te. Tango zomona ba épreuve moko zonga na maloba Nzambe Nzamba loba eno nini promesse Nzambe eza nini pona yo. Bible lobi na Jérémie chapitre 29 le verset 11. Bible lobi je connais des projets que j'ai formés sur vous sont des projets de paix et non de malheur. Nzambe alobi, je connais des projets que j'ai formés sur vous. Sont des projets de paix et non de malheur. Bien aimé, Nzamba ebi projet malamu asala pona yo. Nzamba sala malheur pona yo te. Nzamba osepela na malheur a mwana te. Ce qui ko papa mokili azo sepela na malheur a mwana nete na mokili bongo siko Nzambe. Parce que papa mokili un jour a trahir yo poza mutu. Mais Nzambe oyo akoki jamais ko trahir yo. Nangina biso Nzambe ana projet moko ya meilleur pona yo. Projet moko ya bonheur pona yo. A bien aimé nangina bisa ko lela disute. Nazo mona bonheur moko na vie ya mutu moko olanda nga.
nazomona bonheur na vie ya ma sœur moko, nazomona bonheur na vie na yo mon frère, nazomona bonheur na ndako no pe na libota na yo. Bien-aimé kolela lisusu te, bien-aimé komitungisama lisusu te. Bien-aimé, zonga la sous confiance à la parole de Dieu. Peut-être aux allez qui désespérés, aux allez sous croire na parole de Dieu, na promesse en zambe na vie na yote. Bien-aimé na ngina ibisayo, zonga de susu. Na ba promesse en zambe. Onza ba loba pona. Ngana so croire na de maloba nzambe. Ke nzambe oyo aloba pona yo, azanzamba ko sala ba ko kokisa. Azanzamba ko changer situation na yo. Yesu ayebisi ba disciple tokatisa ngambo mosusu. Tokende na ngambo wana. Bien-aimé, malgré mon pepe betaki mai emenasaki bango mbonge yaki makasi, bien-aimé, bakoki kozinda te. Bakozinda te parce que oyo alobaki bakosuka na nzela te, alobaki ke tokokatisa ngambo. Abise bango tokokatisa ngambo. Oyebi silence nzambe na makambo noa, les absences na été. Peut-être ozomona silence nzambe, ozomona comme si nzambe est absent. Ozomona comme si nzambe azoyoka prière na ote. Ozomona comme si nzambe abandonné, nzambe azana yote. Na ngena yebisa yo, silence nzambe na vie na yo, les absences na été. Silence nzambe na vie na yo, les absences na été. Nzamba yebi o nini ya sobonisa pona yo. Nzamba yebi projet nini o azala ngo pona yo. Adangina yebisa moto moko, nazomona projet moko ya malamu zokende na accomplissement. Nazomona projet moko ya malamu na vie ndeko moko zokende na accomplissement. Kotala ba réalité ozomona te. Tango Samuel azokende na ndako ya Isaïe, nzamba ebisi kende na ndako ya Isaïe. Nga nzambe na poni mwana moko na ndako ya Isaïe. Yende na kolakiso ye po wendre ye comme roi ya Israël. Bien aimé, Samuel tango akomi na ndako ya Isaïe, amoni grand frère ya David tellement zalaki kastar. Samuel a dit non. Opena loin de l'Éternel azawa. Loin de l'Éternel yeyo. Nzamba yebisiye. Yo mzo mon apparence. Mais nzambe nganzambe na talaka mutema. Nganzambe na talaka mutema. Bien aimé, nzambe biso batu tutalaka apparence. Motema ezala ebombama na kati ya mutu. Apparence yango ya atiraka mutu. Batu musu bako juge na apparence. Batu musu bako condamner ope na apparence. Bien aimé, apparence ozopesa, les apparences ya stérilité, les apparences ya célibat, les apparences ya maladie, les apparences ya humiliation, les apparences ya épreuve. Mais ils a caché na kati na yo. C'est la parole de Dieu, c'est la promesse. Bien-aimé, Moutou azana promesse en Zambé. Moutou azana promesse en Zambé. Parole de Dieu katinaye. Onzamba loba ponaye. Shukanamwe koko kisama. Mabomba mina Nzambe na yebi epo lakate. Oyo ye yakana suka suka ye koko kisama. Mabomba mina Nzambe na yebi epo lakate. Oyo ye yakana suka suka ye koko kisama. Bipai na kotambola ngai nalanda kombo na yo. Bendele ya lokumue ezali yo Yesu nanga. Atabutu eko umela kino tongo ekotana.
moye kongala sukana ya ngonde biyano oyo mokile lobi yango ezali se pamba maloba ya bomoi ezali na yo Yesu nanga sunga bomoi nanga sunga bomoi nanga sunga bomoi nanga papa sunga bomoi nanga sunga libota nanga sunga libota nanga sunga bomoi nanga papa sunga bomoi nanga ye. Mabomba mina nzambe na yebi epola kate oyo ye yakana suka suka ekoko kisama mabomba mina nzambe na boyi epola kate oyo ye yakana suka suka ekoko kisama bipai na kotambola ngai nalanda kombo na yo bendele ya lokumu ezali yo Yesu nanga ata butu ekoumela kino tongo ekotana moi ekongala sukana ya ngonde biyano oyo mokile lobi yango ezali se pamba maloba ya bomoi ezali na yo Yesu nanga sunga bomoi nanga sunga bomoi nanga sunga bomoi nanga papa sunga bomoi nanga ye. Bien-aimé, ozo prier epai ya Nzambe tamso komaki désespéré ozo croire lisuté na maloba Nzambe alobaki pona yo na maloba Nzambe alobaki pona foyer na yo na maloba Nzambe aloba pona bana na yo na maloba Nzambe alobaki na vie na yo na maloba Nzambe alobaki pona mwasi no to mobali no pona bandeko no libota na yo ba réalité bozo mona eze concordé te na malobo Nzambe aloba pona yo ba preuve ozoleka nango yango te Nzambe alobaki pona yo nangi siko obanda ko prier obanda ko belela Nzambe yebisa Nzambe. La Bible me dit tu n'es pas un homme pour mentir ni le fils de l'homme pour se repentir. En toi il y a ni changement ni ombre de variation. Nzamba kosa Abraham te akosa Isaac te akosa Jacob te ka epa na Nzamba bimalokuta bondela loba na Nzambe maloba oyo loba kinanga banda kosalelanga banda komimonisama. Nzamba yebisi David yondo okozala roi yondo mutoko konza. À cette époque-là, David komaki na tamo. David azalaki na roi ya Israël te. David azalaki juste roi ya Juda. Mais Nzambe ya lola tellement yebisaki David yo okozala roi ya Israël. Bible lobi royo na ngambu ya Israël. Bango moko bayaki koluka David. Babito reconnaître yo comme un roi. Kamba biso. Bien-aimé, maloba ya Nzambe suka nango kokisa makana vya mutu bondela loba na Nzambe maloba na yo ebanda kokokisama na vi nanga na vi ya bana nanga na libota nanga na vi ya mobali nanga na vi ya mwasi nanga maloba na yo elata nzoto bondela na kombo na Yesu ekama shindo rubobo rokama santara mama beneme bondela loba na Nzambe banda kokokisa promesse na ona vi nanga na vi ya bana nanga na libota nanga bilaka na yo elata nzoto bondela au nom de Jésus. Zamba pambola yo yonde kozo bondela robo shebede lega rukemendo robo semama rukubo shibede lemega ukamando rokobo sentakama unda robo sebede rigoda kuma shamando roma kama kumaka rube sebedega rokama shamana mama randu robo shebede lebe Zambe bilaka na yo kokisama na bomo inanga Zambe maloba na yo
elata nzoto na kati ya bomoi na nga, maloba na yo elata nzoto na libota na nga, maloba na yo elata nzoto na vi ya bana na biso, na vi ya mibali na biso, na vi ya basi na biso, na mabota na biso. Yawe maloba na yo elata nzoto na vi ya ndeko nyonso azolanda biso, yekama shindo rububu rubakama rondo rubu. Nzambe yondo za accomplissement ya promesse, tobeleli yo Nzambe, tobeleli yo Nzambe. Nzambe tango yo lobaka yo veyaka na maloba na yo pokokisa. Nzambe banda koveye na maloba oyo loba na vi ya ndeko, na vi ya mamu yawe, na vi ya libota na ngai, na vi ya bana, na vi ya mwasi, na vi ya mibali na biso, na vi ya basi na biso, na mabota na biso, na famille chrétienne, na famille biologique, na vi ya ndeko azolanda biso. Nzambe yondo kokisa maloba oyo lobaki yawe na nzela basali na yo, na ba prophecy yawe lobaki okopambola, na ba prophecy Nzambe lobaki okopambola, okopesa mabala, okopesa mabota, okopesa misala, okotombola, okofungola bikuke kangamake na nzela ba prophecy. Nzambe yo lobaki na nzela basali na yo, olobaki na nzela ya ba vision, olobaki na nzela ya bandoto. Nzambe lola twekobelela yo, yondo mokokisi ya bilaka. Papa mimonisama bilaka na yo kokisama, bilaka na yo kokisama. Rendo robo bobo bobo ikama shindo robo bobo yekama mama baba, yekama rondo robo, yekama shinda mama baba, yekama randa rokobo santa manga, ikebereberebesa, rikebe shindo bobobo, rokobo santa ramagi, yekama shanda bakumanda ramagi, robo sabada rama randa bakumega, ukama shabaru konto robo san, yemama mama baba baba baba, yekama robo santa rabarama. Zambe bilakana yoko kisama, bilakana yelatanzoto. Tolingi tomona yawe, mimoni sama yawe, tutatola monene na yo, tomona bikamwa na yo, moni sankembo na yo, mimoni sama shilo, rima shindo bobo, rikaba santama, runda yamandolo bo shinda baba, na komona Yesu. Bien-aimé, banda kopesa Nzambe merci. Wa banda kina biso komi na biso na shuka. Petit kabutwa lelo na maboko Nzambe, lobana Nzamba batela pa bomba yo, bondela na kombo na Yesu Mesia. Père éternel, to pesio merci. Nzambo banda kina biso komi na biso na shuka. Obanda kina biso lokola Alpha, nshemena kina biso lokola Emmanuel, pusuki na biso lokola Omega. To pesio merci na nyonso biko sakati na biso. Nzambo yebiko fortifier biso yawo. Nanzela parole na yo shilo. Yawo yo pesi biso makasi po yo pambole biso Seigneur. Papa to pesio merci Seigneur. Nzambo yo lobeli biso, nzambo yo pamboli biso, nanzela maloba na yo. Papa to tiki nyonso na maboko na yo. Butwa lelo na maboko no Nzambe bomba pe batela. Papa to vivre na sa protection, na sa faveur, na sa grâce na yo. Ba saints anges na yo ba camper tout autour na biso yawe. Makila na yo yawe ekouvri biso, ekouvri banda kuna biso bisika to kolala. Moto na Nzambe pela pela bis na bavi na biso, na corps ampes na biso, na mabota na biso banda kuna biso. Makomelo bi oyo simbi mokotaza na kapasta kobotola. Vina biso simba mape bomba mana maboko na yo. Tolala na kimia elonga no etale sama na bavi na biso tina bandoto na biso tozala balongi. Papa yondo sala pe o mimone sama. Papa totatoli bikamwa na kombo na Yesu. Amen. Nzamba pambola biso. Thème na biso ezalaki la foi à la parole de Dieu. Et Nzamba pambola yo, c'était votre humble serviteur, le prophète David. Et soit message yo, partagez en gros, na entourage na yo, na famille na yo, na belle famille na yo, na ba collègue na yo. Et tant que vous partagez en gros, Nzamba kozanga te ko pambola yo. Et d'une manière ozo sala évangélisation, Nzambe akozanga te ko bénir yo na oyo okosala. Et tant ozo partageango bande kona ba s'abonner te pour s'abonner afin que ba message yela ko direct s'abonner na chaîne abiso la nouvelle Jérusalem. Tant ozo s'abonner Nzamba ozanga te ko pambola yo yo mutozo landa yango linga o partage kango eza d'une manière où on peut aussi la évangélisation tant on partage en Nzamba pambola bino
et tokutani lobi pona ngulaka nzambe soki nzambe azongi te tokokutana lisusu na bino na mokolo ya lobi. Nzambe alola amona yo. Au revoir.